maman, chère, honorable, chère excellence, votre satisfaction est notre devoir. Bébé, attends. L'Agence congolaise de prestations et services SARL, la solution rapide pour toute activité de transactions immobilières en République démocratique du Congo. Vente, achat, gestion, estimation, mise en location des biens meubles et immeubles. Contactez-nous au plus 243 85 27 79 630. Vous avez une parcelle à vendre, un terrain, une villa, une concession, un bureau et un appartement à vendre ou à louer. Contactez-nous au plus 243 85 27 79 630. L'ACPS SARL est la première société et grand réseau spécialisé dans la vente et l'achat des biens immobiliers. Pour plus d'informations, visitez-nous sur le www.acpssarl.com. Agence congolaise de prestations et services SARL, votre agence de proximité. Mbote libota, mbote bandeko na ngai, awa toza na commune ya Lemba na entrée ya Galerie Ikota Nzambi. Toye kotala lupango oyo ezala ba type locataire, ba porte ezali, to bima tota na libanda e bongo tozonga na kati. Awa toza libanda tozomona avenue. Donc avenue eza bien, avenue eza ba avenue to ndara maite, biso tozomona. Donc mutlamtana misunae azomona mbala moko. Et puis bozomona ba voisins quand même nde bazali, bozomona avenue ndenge ezali. Donc oza continuité ya avenue ndenge ezali, toza na quartier moko habitable, toza na Lemba. Lemba entre super toujours na terminus, donc na ba 4x4 wana. Eza wana mes références eza entrée Ikota Nzambi. Donc a toza liboso ya portail, tozolinga tokota na kati. Totali avenue, totali quelques voisins, tokota sko na kati po to continuer kotala. Awa toza na kati dans le pango toye kotala tolobeza na Lemba. Entre Lemba super na Lemba terminus na ba pembeni wana eza 5 mètres x 25, donc 125 mètres carrés, 5 mètres x 25 na 3 portes ya ba locataire. Donc eza na ba porte ya ba locataire ba porte où eza en location. Donc baché yango na prix il y a $55,000 à discuter. Na lobby bien, baché yango na prix à $55,000 à discuter. Donc 5 mètres x 25 na ba porte onyos bomoni il y a ba locataire eza wana. Donc voilà un peu vidéo oyo bomoni eza vidéo moko en attendant vidéo ya bien eya mais soki to tchaka boye ezala juste pour na kopesa déjà image ya eloko oyo soki bat bazala intéressé na yango vidéo suprême to vidéo nango direct ya munene oyo to ya kitoko ekoya. Donc wana totali na kati to lobi $55,000 à discuter to bimasko libanda. Donc awa tobimi libanda quand même besoin idée à venir pour te télémaki siko tozo tambola pour epesa idée ya avenir ndenge ezali. Bonne chance à tout le monde, merci beaucoup, bye.